tu sais d'où tu viens, tu sauras d'où tu pars. Sur cette note, nous débutons notre émission Face à la presse, une émission conçue par les professionnels de médias de l'association Presse en ligne du Congo, en sigle APELCO. Les autres, il y a Mama Congo, il y a Yakuya Lubakembisa, Moko, il y a des combattantes, il y a des messages qui l'école du Congo, il y a des messages qui la valeur africaine. Nayango, on s'est permis tout le de la émission de le côté de la mission de Lingala, sur la peine bien à Mama Congo. Bayo Bazali Bandamboka, Bayo Bazolanda Biso, Naba, chaîne Biso et Belé, il y a association Apelco. Ba me pour comprendre les biso souci ni auto ça na yango to souci ni Mama Congo amener biso. Na yango Mama Congo banana exposé moké auto koyeba éveil wana il y a religion africaine et wapi bit to objectif il y a religion africaine ozo bundela et wapi. La sima ba question monsieur ekoya. OK. Bote mingi bande ko balanzi ngai ko mona ngai ya ko ya lobakemisa. Donc ndenge mbuta usko benga mbuta bonganya lobi Mama Congo. Donc nazali moto na bundelaka mabele na ngambe na mboka bapaya. Donc na bundela yango pona ba valeur culturelle na biso, tradition na biso, il faut vraiment toyeba yango parce que ezali pona ngai ezali moko oyo et détruire mabele oyo. Tobosani oyo ya biso, tobosani ba valeur na biso, to comment on sepela mingi na oyo bapaya. Ya wana e BBC biso pe échanger peuple oyo comportement donc yango souffrance eza donc yango nga vraiment na bundelaka mabele pona ete peuple azonga na ba valeur na ye donc yango wana na bandi yango banda bomona nanga na bandi bitumba o banda kala eza pona lelo ya liboso te donc na bandi yango banda kala yango musana de ko sala ti kino peuple akufungola miso na ye ata eza pasi ndenge nini balobaka ta boto eza molai tongo esuka na kotana donc ezali na mokolo tongo ekotana po na bamboka bapaya pe komona bango ba développer lelo ba uti na souffrance makasi po na bazwa stratégie ya koya kokosaka biso na Afrique po na kobotola biso richesse po bango baketonga bamboka na bango donc alors biso pe nde tokende na bamboka na ya bango il a fallu que tosala ndenge loleke bango basala na mboka na biso baye koyiba bamemi pa na bango biso pe toza kona po toyiba keke so mayele na bango po biso pe tomema awa yango na lolenge tozali kosala moke moke oyo pe ezali posa na nga nazali kosalaki ya koyibaka mayele na bango mpona pe to ya kotonga mboka na biso donc nakundelaka mabele ingeta Mama Congo obundela mabele kasi okoki kobundela mabele te na kozala na ba région mosusu eza ba région chrétienne musulmane mais yo poni otika ba région wana okota région mosusu pourquoi osalaki changement wana changement wana ezalaki par rapport ya lokuta po banda bomona na nga na banda komona ke bible eza na lokuta ebele ba religion ya bapaya na mabele na biso ko banda bomona nazalaki pena moke mais nanda omona ya trop de choses ezalaki normalité. Comment ça fait-il que Jésus viendra bientôt en gros batebele bazeli bakufi bamonité donc type bato bakomona ngo bazalaka te parce que tant lobi na motoki oh j'arrive bientôt j'arrive donc l'axi qui kalaté nazoya mais ce ko kalaté wana ekota na mitwa bato pona bango ke bientôt wana donc titre oza bo génération na biso ko passer génération ekoya ba bandolo baka Jésus viendra bientôt wana ekokaka te donc yango na ko komona makambe belé donc exemple les belé on a mona ke pays na biso ezali pays ekoti na christianisme pona nga ba religion nyonso eza mensonge eza business. Donc le quoi tous un pays moko christianisé donc il y a mon na tebe la mingi bible donc eza lokuta yango eza moko ya bitumba na moko ya bitumba na yo bible eza lokuta mingi mais kasi Mama Congo est-ce que lit na yo ndenge ozo memela ngo bongo est-ce que vous avez déjà na moi ba récite moko boy ina sala ki boy na lobaki boy moi bato ba limaki nga est-ce que ba récite ezali par rapport ya masolo na yo lit na yo. En tout cas, récite ezali les cas to lobaki ça facilité parce que ton peuple a posami ko banda botami na kimokolo na eboya kolobani eza kwa mutu moyo yebi ke wazaka mama nanga wazaka papa nanga tango koli okomi na 40 50 ou bien 30 25 ba yebi soke aza mama na yote na kanisa to yebi ba trouble wana surtout so na mitena poto to yebi ne bana vraiment ba komaka na kanda makasi ko yebi seke parents oyo kanisa ya yo aza ya yote donc eza pasi ko yebi sa modoki omoni religion yo botami nango okoli nango mais ba kosa biso eza lokuté eza mensonge. Donc, ils ont vraiment choqué par Batebele, mais tous les ans, il témoignage à Batebele, il y a un message na biso, il y a un message à Ndege que Batebele a l'amour pour Bazola de la Makambo et beaucoup na biso. Donc, récite les âmes qui mais malé bitokoma. Malé bitokoma kaka to mona ki ona ki otiki mbonga no pas osala kuna na Londres, okomi bongo awa na Kinshasa. Objectif des amis à la Kinshasa.
Donc pour ça nangai ezalaka komona nde na soloba tanki mama Congo mobundeli mboka nga na bundela mboka na nyonso so mabe ezali en tout cas na lobelaka mabe wana nyonso keke so na dans tous les sens donc na lobelaka siko na bane koyoka à chaque fois koyoka kaka ke bakuluna makambo mabe ko boma batu même atanga moto na eki dernièrement na yaka ya suka yaka na 2013 à chaque fois on a une attente il faut pas sala attention na libanda bana mo mabe bazawana ba okata yo baninga musu bazoya pe bazonga yo ko bakati ngai donc ba tozana ba souvenir ebele ya mabe oyo koyoka na kombo ya bakuluna vraiment na mutu na ngeza akate ke neti ke yo na sa quelque chose pour na bakuluna ezaka te malgré koyoka tout ça ezaki na ngote mais to na bana tika ke na ke na no Congo nga bit na ngeza laki na ke na ba pays oyo na ba mboka oyo na ba village oyo ba na ba qualité pour na kotangisa bana bayeba religion na biso bayeba tradition na biso même ici on a bapaya mais quand même ya biso fo bat bayeba yango histoire ya Congo au lieu que ndenge batangila ba histoire ya bapaya ndi batangisa biso na ba classe ba histoire ya bapaya allez siko makanisi ngadi ya kiko ya ngeza kifo mami ko nango mais siko ya 2 jours avant na ya ndi na yo kozwa message oyo bata molimo baza kati nanga namoni baola kisanga bana oyo bakuluna oyo bakataka bato mebime engulu banyima makambo na ngulu donc kendela makambo oyo talaka oyo parce que ezali moko oyo ezo détruire mabele eza salite na kati ya mabele donc on a lamuki nabi nayebisi pe bato na koyebisa ndeti ya muya makapa ina pesi ba mode skazali na mikosolo na bitala makambo bakuluna oyo abinanga kobeta masolo ki bana bako okokene pour sauver bon ba bomi yo bana na baza bana mabe ko mekate longo na mutu ngabime na ziongo na ndinga molimo abinanga boloko zo na ndinga molimo siko to sa ndeni ngabi bon tota na makambo na mikobenga batu na Congo na mikotu na bonso to bana ndenge nini ko na to meka kosunga bana donc ya mwana ezaki donc deuxième chose ya makambo wana yelaki premièrement ezaki ke na salisa bana o bazangi bekole na ba village na moi possibilité na ya muke na moninga ona utolo ba ya makapai ndi to sunga na muke après nini ya ba projet ba kuluna ndi yaki koya donc on paye ya to koti na kati ya sauver bango o ezaki lokwa ke kozala pasi ba ko kuto ya babinote ba okata bino ba sala boye mais ko mona ke message uti na kati ya molimo o ya bakoko ya mabele donc bana wana ba yamba kibiso nesengo na kanisa yo koza moko to za kanona makambo wango omona ke bana moko ya bilongi moko ko comprendre te ya kanda mais to ba moni nga devant bango ba mekitisi na mogoto nyonso ke bana monde ti bazo zela mama ni na ya ko bien papa ni na ko ya devant biso po ayoka posa na biso donc ya wana esengo na ngeza ke bana na bayoki pe na maleme za pasi mais ko kosunga na wana. Merci beaucoup, amis internautes. Je crois que tes amis dans le côté à Lingala, na pesi merci na mbuta bongani na mama Congo. Tozoko baka mama Congo tout ça moi récapitulation ou expliquer biso ozolo bela mingi religion wana oza moto ya kimbangiste oza moto ya église des noirs to oza moto ya papa nkusu parce que yende to mona kalobela yango mingi naza moto ya kimbangiste te mais idéologie na ngeza pe po ndenge moko na papa kusu le utoloba mais nga naza mona ya Congo dia totila donc nga naza Congo dia totila o ezali lokola esangisa royaume Congo biso nyonso baluba bangala ba Congo batetela bana biso nyonso bana ya Congo donc nga naza na kati ya Congo dia totila olobeli oza mwana ya Congo dia totila mais toyoka par rapport ya religion na bino otelemela mingi mindele yo ebisi biso koke suso yiba maele ya mindele oya nango awa ozomona te ke ozobimisa moto moindo aza maele te akopia kaka o mundela sali nde a appliquer moto moindo aza maele mingi mais moto moindo maele na ye koma lokola ndeti ke aza zoba bolimbisi makasi na kasande na oloba boye moto moindo akita na se pamba te pona olanda bapaya moto moindo aza mayele so bafungoli ebongoni alongoli oya bapaya oya tia na motu na ye esika mayele ya moto moindo ekosala mais pour le moment mayele ya moto moindo ezosala te mondele aza na mayele te koleka moto moindo so tolobi tozozwa ya bango pamba te mondele asalela mingi ya biso même ata tozomona oya biso tomona kama esi mondele aleki biso na mayele mondele aleki moto moindo na mayele te mondele nde ayaka na mabele ya moto moindo po ayiba oya biso yango tomona ba exemple lokola ba mema oya biso bikeko parce que to bakosi moto moindo niata ya yo ekeko eza kosambela ye te mais okamo siko moto mondele oyo biso tomona mayele ebele ye wana kozwa bikeko oya biso batongi yango place moko esthétique
ok avant que kota na kati otala yango il faut futa mbongo donc eloko bonso mondela sali fo yeba ko yeba ki ayebi valeur yekeko oyo yo moto moyindo yo niata oyo obwaka donc mondela le kibiso na mayele te zandi ke bayaki ba kondi biso ba longoli biso sagesse oyo biso lokwa to mi mona lokola ke bango bazali ko na biso ok noto leki moto moyindo na mayele moto moyindo ali mayele mboka ya baindo pezali soki balobi na olelo osala choix osepelaka kovanda na mboka mindele to kozonga na mboka na bino baindo po etosunga baindo mato ngai kosepela kovanda na mboka bamindele eza yango te pamba te mondele tanga yaka na mboka na biso avandaka te mondele yaka na mboka na biso po atala lolenge ne biso tozali kobika tango amoni lolenge biso tozali kobika la zonga kimbango ayibi oyo amona kokoya koyiba po ekende koservir ye na mabele na ye alors biso tozali lolenge moko ke biso tokei kuna tomoni ke souffrance ekotimi na mabele na biso tokei na mabele ya mondele tozali kotala lolenge nini mondele azali kobika nde sikoyo biso mpe toyibi oyo aye mpe oyo tomoni ke ok biso ezalaki nango me mondele aboma biso yango biso tozalaki makasi na makambo etali social politique tout ça toyebaki yango na mabele oyo ya biso mondele aye abomi yango anyati yango ale biso moko mpe bakolo nango tobomi yango tonyati yango ale biso tolandi mondele na mayele na biso ya meme kuna po tozongisa yango esika biso towoti donc eza te ke kovanda na mboka mondele eza esengo mingi mpo na nga non eza ke toke koyiba yango omoni kololenge tokomi ozonga kotonga awa kobongisa awa nde efale biso badiaspora tosala tokende kuna lokola bachinois basala lokola baindien basala bajaponais basala bato nyonso babima bakenda na diaspora yango wana nde moto etongaka mboka oyo esika botiki bokei bozwi boye botongi donc il faut bokeka kozwa libanda epa mindele nde mpe kaka bango bazwaki biso awa richesse oyo nyonso toza nango eza nango pamba toza na richesse ebele me toyebi nde lolenga kosalela yango te pamba te olobi na banda yo kaka moto olinganga na niata yango donc toza balongoli biso eloko babengi bolingo kati na biso ale tobebisi alors soki owuti na mboka mondele nga nake kolanda yango nalandi oba mondele te nalandi te nalandi oyo ya biso oyo bango bayiba biso bango bayibi biso sagesse eloko bayibi biso bolingo te bolingo eza kati na biso mais ezomanifeste te parce que to bateyi biso mabe souffrance ekoti ntango okoti motema mabe motema mabe elalisi bolingo malo soki obandi osala bobundela souffrance wana eloko lokola tolobake bana oyo bazoboma bato lokola bakolona na ndimi te amour eza kati ya bana wana mais soki ozosala ke oboma bango souffrance wana olakisa bango opesa bango eloko bakoki kolia elatisa bango bolingo mpo batika koboma donc bolingo eza awa meza ya kokangama pamba te mapasi eleki ne mingi edomine bolingo wana ya biso bagarde fu nini otie po toyebi bakulu na wana malamu koleka yo moto ovanda na mikili ya poto bagarde fu nini otie mpona kosangisa bakulu na eta bapanzisango ya investigation toyoki ke bayibaki o telefone mpona kobleir yo oye posunga bango me bayibi yo nanu telefone bagarde fu nini otie parce que ata na butu bana wana soki bamoni yo balobaki apesa ye biso mbongo na moi aza nango ebele tokata ye tozwa mbongo yo bagarde-vous nini otie mpe qui est derrière toi bagarde-vous nanga ezali bakoko bato ya molimo bakota ekati na ngai opesanga makanisi wana nakende kosukola bana wana miso nalongola bango mabe wana napesa bango bolingo mpo bango mpe balakisa bolingo bati kobonga bandeko na bango donc baza bato ya molimo balatanga baza kati na nga nde toza bato ya molimo bazali makasi soki baza te nga lonsola na yo te donc eza bango balobisaka nga naloba pamba te na kasa boyebi bapaster na bino so bobengisi bango bavanda baotia bible oyo nyonso balobaki euta kati na bible mais yo question nyonso otuna nga na otanga yango te na outa nango na motu alors motu oyo ezali sagesse oyo euta kati ya bakolo oyo bakolo mabele oyo tovandeli mama Congo bachrétien baza na bible comme livre sacré bino siko livre sacré miza nini biso toza na livre sacré te nakanisa boyebi bakoko na biso basalelaka tradition oyo balobaka tosalelaka tradition oyo ya kotanga te bakoko basalela kotanga te kotanga eza makambo mindele makambo yango nango oloba bible to batie bible elakisi baolakisa bino mayele moko mondele ana mayele nyonso efatanga mondele mayele nyonso efatanga yango na papier au contraire biso mayele na biso eza intuition biso toyebaka makambo na koyeba boye na moto donc normalement biso okokote ya moto kaka bomele lelo koma o livre wapi livre parce que moto moyindo azali ntango ololakisa eloko boye opesi ye micro oyo olobi te elongola micro otuna eloko nini na oremplacer wana eza nyonso aveuglement oyo mondele akotisi biso na moto au contraire biso bato moyindo motu na biso eza makasi nde baloba kobomi koko moko ya village elaki so bomi ligable mobia parce que sagesse ekei alors koko wana soki okei na village moko ya oyo bayebi makambo ya religion bapaya te obanzi otuna ye bokoko na biso elakisi ne koko wana kopesa o sagesse moko akotanga yango esika moko te abando peso kaka bandi koloba lokola nga na oloba abando koloba basalaka boye mpo lia malamu mpo umela na mokili il faut sala bome
na mundele ye nyonso fotanga na Bible même ata kolamba fumbo ye biso fota 1 cuillère à café ya nini ya mungwa fota soupe donc nyonso eza calculé parce que bazana mayele o ba yibi na pays ya biso ba foté donc biso pona ngai na ebité so bato mosusu ba bokoko basala ba livre basala ba Bible mais nga pona ngai biso to na mayele o ya motu o kitoza mayele makasa partir ya motu no to mona kati o mona moto moyido azui congélateur et outi na mikina poto parce que ye awa ezati ba bon ezati ma a travailler en commission de l'eau donc tozana mayele makasi na mitu na biso ndenge lolenge ko prendre biso tosalela matondo ingeta mama Congo to pesi na lobana journaliste bazawa il akili a répondre à la question qui est tuna kien tuna yoki derrière moi ndeka ka baloba na loyembo mona kuna sepela ngo yoka mingi na kata so mutaza derrière moi fona kwa kai ya mwana na biso mwa mukazo yemba au salino eloko te babwaka yo ba il est innocent donc yo pe babwaka donc na kata so muta derrière nga fona bwaka yi donc derrière moi isa bakoko na nga do na bwaka bango donc c'est ça ingeta to pesi malopa ya Nadège Boté moko ya Mbengo lelo bokoko to koma ko mona o kindoki mwana za azobela asthme netinga moko victime na bela ka asthme walka mais ce qu'on a des quotas biso na Afrique na Congo que bokoko za kindoki donc ozobanga tala ko kindata ke na ke pa mama wana salisa bokoko to éviter ce qu'on nini sala bongo ke bokoko o metana ko manyola biso bokoko kindoki na ndenge nini ko biso so koma ko banga donc moi que nous on souffre na malade mo bo banga ke pa mama wana salisa bokoko et puis bakulu na wana ndenge oyo ko kila bango solution éviter o sali déjà na nini tant bandimi ondo bi ke ba moni yo bandimi na bopete nyonso ba proposition ni proposer ba no no poto bana to ni atabiloko na biso ya ba valeur to kima yango ba opesa ngo ba kombo no so mabe po ebangisa bato azime tango zobela azime ezali na makambo ko sala kaka ai o ya pamba ai na sukali soko mélanger ngo esisaka azime nyonso wana ezali bokoko na biso donc bokoko na biso elaksi biso ba biloko ebele banzete na biso na kata mabelo ya riche mabele ezana richesse makasi ya banzete ya matiti ya mai ya mungwa ya pilipili oyo ko salisaka biso me bakimisi biso o mona nde yo kimi okena kota mondele me traitement okobika te okobika ta mokete na yoki mami ko yoka kende ko na bino mo ya journaliste auti okufa na maladie o biso to ko bela yango te maladie lokwa ba cancer eza maladie moko te ko kota na mboka o soto zaki na kolia malamu ko s'occuper bien ko tala bien na makambo etali bokoko na biso bokoko eza kindoki te bandeko ba kosa biso poto bosa na oya biso to bosa na ba valeur na biso au contraire to ko vivre nde na kati ya bokoko ba benga bokoko culture so lobi kaka bokoko bato ba monyango kindoki mais so lobi ke mundela ça la culture ne sans problème hein peuple africain il s'agit au prononcer le qu'on a français ndé à valoriser en mais sur le bi au tradition ya baninga wana je moi bien mais so yekaka qui n'est pas maman na sesa boko ko balobi ndoki au contraire ine sika yo ko bika yangwana mais to benga ngo ndoki donc boko ko ezaki ndoki te pona makambo lobi ya bakuluna bazali bana moko bazaka na besoin musala c'est vrai ba uti oyiba ngai mais o ba yibinga na kasana mikutana ina bango te pona kutani na oya masina kingasani pe na kutani na oya njili kimbanzeke donc tozo sala ya kokena malembe ya kokutana na bango bazaka na besoin o assurer bango eloko moko oyo ko tika na bango ya bien o mona pena ke bana mo ba manka bolingo donc bazali tozo proposer ngana moko te na lingomba mobimba lisanga mobimba o ba benga on a uti ba bana ko ndia totila bazana na Paris na France baza mususu na Angleterre baza mususu na Allemagne toza partout monde entier bato balandaka nga na makambo etali bokoko na biso tosala lisanga ya bana Kongo dia totila donc na kozonga na mikili na poto kosolola koyeba pe nazozwa ba idée par rapport ya ba image oyo mbuta bonganya bimisaki bato bazali ko benga pona opesa ba idée lo ni tosala pona bana wana bango moko bakulu na bana bato bazolo bananga ke mama to moni biso to opesa o idée poto tika makambo etali ko sala bato mabe parce que to kanela bato na ba mvula so mvula ebeti au moins to batami na ba cesse il s'agit maman mo to le kato bede ça qui to katsuka tete to katiye abi mais ce qu'on faut to tika on so to za busy za quoi ba faire occupé so ko za occupé na moi abi so na za na occupé na moi est-ce que ngana o penser que so na wutu sa musala na na butu so na ke ne okale bato na kosala ngote donc faut bolukela biso bopesa biso occupation moko oyo kotiake et comme ça biso occupé pona ke tokoka kosala mabete après ba proposer nga pe ba occupation o bango ba moni pona bango ba koki kosala mususu a parvenir koloba ke nga nazaka na besoin kaka ya pétrole
opesa ngaka commerce na bandoteka pétrole na tunie commerce ya pétrole combien abi nanga bidon ya pétrole siko so nazomi bidon ya pétrole na ngai na bandi koteka nanga na otika nanga makambo est-ce que na kasa bino nyonso boza na Congo aboyebi bidon ya pétrole eza combien siko so baza mususa lobi nanga za besoin teka ba makine na libanda donc eza combien donc baza wana baza na activité au salate et loko au sala ezati yango pour ça bona mabe alors biso siko to kokanisa na bande ko musupe bo Holanda o za na bolingo pena o sala mboka na biso parce que souffrance wana ekuta na mutu no so koyeba teke kozwa nani kuluna kokuta na kokasete ko nga kuluna kuta nanga te bakuta na ba parisien belé ba jike belé ba kita o mona kaka kuta na kuluna sali ekolo donc yango wana ba idée ono se opesa na to yamba yango elo ni to sala pona to kipe bana wana pona ke ba batika o sala mabe ingeta topesi olopa ya moko ba journaliste appelle ko France Kadim mama kasi yo ozali moyindo pe okoli na poto pe wana siko yo koleli bayindo pe lokola yo bazali nini oyo ya malamu oyo osali deja na poto na bayindo nyonso bazali kuna nini ya malamu ni deja osali question na ngai liboso ya mibale idée oyo nango ezali ya malamu mais tomikosa te kisasa yi monene pe Congo ya monene bakuluna baka na kisasa te bana ba Congo central bana ba Mbujima ibali na ba Kisangani bali na ba Goma bali partout. Pourquoi pas associer gouvernement na makambo osali kosala pe mo continue ya mboka oyo si ozui déjà topé oyo luki po ba ko sunga yo na makambo osali kosala mutuna na ngala
motuna yango eza boye oyebisi biso awa na bareligion bareligion nyonso yo oboyenga me nayebi te religion nini ngotangisa biso na mokili oyo oyebi oyo ngotangisa biso parce que totali religion christianisme oboyi bouddhiste oboyi islamique oboyi religion nini ngotangisa biso motuna na ngai ya mibale eza boye estce eza moko ya mabongisi olingo ebongisama te mpona élection 2023 ozolinga mpe obongisa mpe mwa mabongisi yango mpona candidature ya 2023 yango ye okota mambo ya bakuluna po oyebika bakuluna mpe se bakoti mpe makambo nayo tomonaka yango ntango ya bapropaganda ndenge ezalaki omona bango baza bakuluna lelo mpe se bakoti makambo no mwa avancine kozala ngai naboyi bareligion nini eloko nini nazopropose obe makanisi na ngai eza nini mpona bareligion koboya bareligion ezali eloko nazopropose teke mpona fungola lingomba mo boboya sikoyo na église na nga donc ndeka na oto lobaki nazaka contre ba religion nyonso mpona nga religion eza business donc basala yango mpo bakongola bambongo omona moto aza kaka mikondi nyonso ba religion na précise na lobi te natangi komo te na bi bolandela ba mikondi nyonso ba religion bomona bango kaka baza bapatron bandimi na bango nyonso baza batapasi mais sikoyo mikondi nyonso na lobi na loli moto te mikondi nyonso baza na bareligion oyo baza bantete ya bareligion wana bango kaka bamemi na bango basaki moto aza pembeni yoka sapatu se nzuluki chemise ekauki mais ye aza patron kua aza na bandako aza na basi aza na mais yo oza pembeni na ye soki olingi okoma be mpe apesa mwa stratégie yo mpe koye koma paster esika oza ali omona azwi mwa stratégie pani ye mpe akokoma so mokonzi na ndenge na ye mpona ke ye mpe akoma monene donc mais soko zaka moto olandaki ozaka na passe alors nga posa na ngeza te ngana koma mokonzi ya religion moko boye na sala penga pe ya kuyelo pasali ko da toti l'église boya ko yoka mateya non posa na ngeza like toti kama ba religion parce que to koti trop na kati me bomo na souffrance alors que bokoko na biso nga posa na ngeza li bato ba yeba ba valeur culturelle nga eloko ezaka na memara bato ka na bokoko soko zobela kokanza te ke soko lobi au nom de Jésus ko bika parce que soki ezaki bongo ba morgue o nga na omona na nzela na oleka bato ngai mwana nga mama na biso donc ba morgue moto wana nyonso bazokufa na baza ba chrétien baza ba musulman baza o nyonso religion ba pa na mabele na biso ba témoin de Jéhovah nyonso kaka kolela mais au contraire non yebisa bino o eza vérité soki to bandi ko vivre na makambo etali bokoko na biso bakokufa o ekokita bakokufa o malembe ekosila makama kokufa o ekosila parce que kala to bane ko vivre so la muki na to quelque chose à maladie ou pas zwa kopa kongo bololo mela esa bokoko na biso ozanyo na maladie te melelo mingi bakoma ozela akoma maladie si mamona soka meki ya bamindele simbita ye na bokoko mais nzoto dasi kotie maladie mais oh que tant oza bonne santé olamuki na tongo ozwi kopo na kongo bololo omeli allez et so travailler au même ata to ana payer bangongi pona salité mongomona ta ngongi sur obela malaria te parce que o tie déjà anti na ona kati po esala yo mabete nyonso neza bokoko nga problème na ngeza la kaki to yeba ba valeur culturelle na biso ezate ke pona rede pardon maman na kati maloba te na bakisa parce que ndengo lobi ba continuer sur ba religion baza ba patron il faut pas qu'on se passe patron avant religion ni ayela biso ni bokoko nzambe nini pe botangisa biso po nzambe ngo jusque là toyeba na kansanga to na lobby ke na répondre na ngayo déjà makambo tuli on dirait tuli nga question mo des fois parce que papa kusu pas patron il y a za papa kusu nga na lobby makambo papa kusu na lobby soki olandi moto nyonso aza na religion o aza mokonzi aza boss na religion na ye aza kaka bien ye moko tala bato baza pembeni omona baza basouffre baza tapasi donc na lobby bongo donc yo moko disco mto yeba na position na soko o monde na onde ni donc nga na lobby ke moto nyonso o aza pasteur o nani kiki ce soit azaka ka ye moko muta bien bandimi nyonso baza bata passe donc majorité eza bon deuxième question no ezaki ok bon ndi olobi bakulu na pe baza bana mo baportelaka pe bato mosusu bavoix tout ça vraiment toka ngai ntango nasalaki ntango nazwaki makanisi oyo nazwaki nanga makanisi oyo te mpona ke nakoma député na ndimi te ke ngai nakokoka kokoma député na mayele oyo bakoko batia kati na ngai kosalisa bato na ndenge matiti na ndimi yango te mais peut-être soki mpe lelo mpe bato mpe baza na nsima na ngai mpe bazalaka na ngai mpe bakomi député mpe eza mpe kaka mabe te mais na ndimi te ngai bomoni elongi na ngai tanke député na ndimi te ngai naza mpona aide matondo topesi maloba ya journaliste Rachou Chakou masi bombote ya kuyalu bakembisa naza moko bayi natalaki bongo misala na yo mpe napesaki mpe na bato mosusu balanda me motu nanga mpenza ezalaki ya kotala lolenge nini otamboli na bato place okutaki mpe nakoyoka o sikoyo olobi
Bible ezali comme lokuta ba chrétien baza komikosa bato akala lelo soki bato bakokufa eza mpo bazokolanda bakisi ya mindele tout ça et tout mais soki mpe totali mpe kala soki oyebi bakoko bakolobela bakoko bavivante baza bakufa ntango mpe ya kala bakoko bazala mpe kokufa lelo nini ezasalaki bakufa mpo soki lobisi babengi nom de jésus moto akufa te mais ntango akala mpe bakoko bakufa bato bawayanelo lelo baa bato bakufa sikoyo bato nyonso oyo kolobaki no bazonga na culture na biso culture na biso ya na nzambe nini et puis motuna mosu ya mibale c'est vrai bakulu na baza na besoin ya amour oyo bamanka mais eza na mosusu mpe baza na bango amanke amour te aza bien papa aza mama aza na affection mais libanda nde etindi ye kaka na libanda ekozala mopepe mabe to tobenga entourage alandi sentiment baninga soki lelo osungi bango moko alobi sombela ngai carton ya maki na mandokani yo ke yo pesi moto bango baza bato basi balingaka argent facile carton ya maki na yebi nakalinga yango bénéfice nango eza peut-être ya plateau moko ou peut-être que si là ebisengaka 2 jours 3 jours mais aza vraiment na besoin parce que bazala trop ambitieux aza vraiment na besoin mbongo eke amoni ke nomaki po s'il faut 2 jours 3 jours ça m'énerve mbongo ezowumela tout ça et tout abaluki na ye akomokata bato je sais pas ntango okende okosala centre nde oréédike bango to okotika bango kaka bazala wana mpasi bavandaka to mosu na balabala me bazalaka na biloko basalaka et soki lelo peut-être avec na bolingo nyonso oyo opesi ofourni baeffort ebele eke orécolte eloko ozali nango besoin te parce que bakoki mpe kodecevoir nayebi te litomba nini kozala nango to mpe likanisi kozala nango question na oyo ya liboso ezalaki bakoko na biso bakufa mpe lelo tolobi ke totika bareligion bapaya en même temps mpe bakoko na biso bazala mpe kokufa c'est vrai nakanisa ngai so nalobi nayeba moma nini bayela biso bible na mabele oyo nazalaka mwa moke nakanisa to babandi kokabola banouveau testament ebotami na mabele na biso te eye koya na bavalise okuta wana eyaka mpa na bavalise bamemi yango pene ebele na kati ya bavalise okota na hotel batieli yango na moto ya mbeto okota na toilette batikili wana to so aussi sosala besoin etanga donc mondele aza na mayele moko ya kobebisa peuple moyindo soki ayebaki ke bible eza eloko ekomemi na biso quelque chose ekopesa biso mayele nguya mondele bible ana bangaka noteka bible moko eza na 10 000 $, comme ça moto moyindo akosomba yango te so te mpo soki asombi yango akozwa sagesse mondele atikela biso bible ofele po edétruire otango baoyela o sagesse okoka obundana okobeta meme okoboma meme moto ayeli o sagesse parce que ntango apesi yo mokanda wana alobi ke etangaka ozwa mayele ntango yo ozotanga ngo nde okomi zoba parce que ntango moto oyelo omoni bible oyo livre oyo eza lokuta olobi te mwa mwasi oso nazwi na oboma ye parce que makambo oloba ngai na bikaka na bible ye azobaka bible ya mabe yango wana biti ya mondele ayaka na bible wana mais nga problème nange ezalaka naloba mondele so okoti na bamétro na batrain partout omona mondele atangaka science atangaka sociologie atangaka eloko ekokofungula butu jamais komona mondele na bible ndenge peuple africain asimbaka bible alalaka nango na mbeto asalaka nango makambo nyonso mondele azalaka na bible te mondele atanga bible te matikela yango bino baafrikain wana alobi estce na mayele boyebi mondele aza nango azoboma bana na biso ya mike likola bacoltan oyo bazotonga batelefone oyo banini mondele eyebake bible kokopesa africain sagesse estce mondele akotika yango fele bobozwa na bino parce que ayebi ke kodétruire donc yango wana peuple africain aza détruite na makambo etali kotangaka na bible bakoko na biso babande kokufa lokola biso tokokufa lelo te na kala bakoko na biso po moto akufa ilifo akola mpe soki jeune akufi fo baluka bayeba eloko nini ebomi jeune oyo parce que bayebi ke toza na banzete okoki kotraite tout maladi nyonso bakobikisa na nzete jeune oyo akufi ndenge nini fo basala barecherche bayeba eloko nini ebomi comme ça mpo bazwa baprécaution ke moto moko tasala so likambo ya boye donc kala kokufa ezalaka boye te kokufa oyo eyeli biso etondi biso na mboka ekomi solo ya liwa pamba te toza biso nyonso na kati ya seigneur kaka kosunga meme ata asungi te mais yo omona kaka ye basungi te mpo ye aza na kondima lokola yanga te omoni nga nde na bonga na leki nga nasambela koleka ye nga na kondima plus ye azokufa ye azobota te ye azobala te parce que aza na kondima te biso toza na kondima toleki bango donc yango wana buzoba oyo ekota bato mais na bokoko na biso makambo wana eza te. Merci beaucoup. Je crois que tozo cité vers la fin question moko
La question est ça. Question à bakuluna nano bien alobi parce que atunaki ngai ke bakuluna mosusu ta mosusu baza na kanda balinga facilité na yoki nyonso wana na kasa tosalaki bango to balobaki ke bango balinga so bakangi moto me bazwaka mboka ebele te parce que bango sikonga kuna bina boponi bino bolingaka kokanga batapasi fali bokanga ata bamikonzi comme ça so bozotouche bamikonzi boganye plus comme ça mokonzi ta omona bokomo touche babanga balokela bino solution mais bino sikoyo nzekeki kuna na bino bosala yango ka mingimingi na basite oyo ya pasipasi mpe bokalaka bato ya bapasi mais balobi non ezalaka kanda batémoignage na bango ezalaka kanda est ce que bozongela te babi mama so opesi biso mosala yango na ote koloba so toa na mosala wana ezaka exemple na pesi to nalobi ke maki ou bien nini ezaka exemple na pesi ki exemple moko wana na kasa na émission nasalaki parce que na pasaki na RTNC nalobi tokutaki na bagene na nzela bagene todidi na libulu na voiture bagene baye ebele mpo basauve balongola biso na nini batumuni bazalaki soki combien nayebisi bango topesa bino combien mpo nde bosalisi biso bazalaki na kasa ta 7 personnes balobi pesa biso 8000 sikotonga na okalikile 8000 ezeloni sikono babakokabolango combien omona siko moto abongo loba neke ozosala mosala mo bopana nga chaque mois na banofuta meme ata $15 siko azoluka kaka de fiske eloko kosombela diamba obie boye yango facilité bango balukaka omoni donc baza na facilité oyo ke bakoki kochange ke topesa bango chance tolobi te ke nga na ye te mpona changer tout le monde koluna nyonso akoma parfait parce que eza partout makambo oyo mais tomeka de fiske omeki osalisa mwa bato omona obimisi mpe bato mpe mosusu bakoki mpe kosunga ke kideleka mpe sila na bakartier sino te ekoaffecte biso nyonso ekoma mpena meme na bafamille na biso nyonso obimisa bakuluna me toomona okaa neti kaka che kuluna obima partout olobi bieke bakuluna ngo baza na bazanga bandako te okenga na luka centre mona tongela bo bakuluna baza kwa bashege te bashege bakimisa bango na baeglise pamate bakanga bao bandoki mais bakuluna baza bano bawuti na bakati ya ndako baza vraiment na baparent mais baparent baa na situation mabe ali yango ne bibisi bango libanda alors ce côté oyo balolobake bona propose mosala oyo ya kokombola ya kosala baproposition eza ebele na nzimi te ntango ya uti osala mosala lembi na mpoka okende baza vraiment na besoin changement parce que nga na tuna bango olingi okufa na koboma olingi okufa pene okufi na mabe balobi te mama change biso Meta. Bonjour Yaya. Bonjour. Yaya motuna liboso eza boye biso kaka bakandisa yango okende mpe na place mosusu kofuna tomona bato bauta mpe bamikili ya poto baya babenga presse ya wana babenga mpe bakuluna bapesa bango mpo bambongo mosusu bapesa bamachete bambeli bakuluna mosusu baya na baarme bapesa bango quelque chose mais bapromete bango ke tokei tokoya mais bato wana bazwa mpe baimage mpa na biso presse bakenda nango si lelo baya te neti lelo po toyebi ke na baplace mosusu tobi tokende na minute oyo tokobanga na kosangisa bakuluna mpo so bamoni bilongi na biso so babake me baoyo bayaka na bandeko wana bayaka bazwa baimage bakenda nango si lelo eloko moko te soko yo oza koassure bato nini ke yo baimage oyo ezozwa oyo wana place oyo kondi bango te po toyokaka mpe boleka na kini yango bozwi baimage bomemi yango abizaka mosusu na ba ONG na bino libanda bomemi yango kuna mpo boluka ndenge nini ekobimisa mbongo. Deuxième question nange eza ke bato balandaka biso bayebaka ndenge totambolaka biso tokomona keno toolakisa bango image moko boye mais bango bazalaka mayele mingi komona déjà na baeglise ya baindi komona papa kusu komona papa na biso mwana ntieni baza baexemple oyo peuple congolais bakoki kolanda te mpo balanda bakota na religion na bino par rapport à balolenge na bango bakongolais mingi bazolela dernièrement awa tokoki komona baimage papa na biso mwana ntieni oyo apostila te aleka na baélection te mais ye moko amibengi président de la république siko biso na kongo na moma oyo tomoni ke bitumba ezosila tokomokoma na kimia mpo sikoyo atiangi na mitu na biso yango wana même ata $10 totisaka ke moto moko to baka na poto na bato bolandanga bato mitema malamu oyo boluka mapamboli olobi ke mpona mabele na biso ebonga mpona bien na biso ngai na ozwaka ata kuluna moko nga parmi bakuluna nyonso moto moko azwaka charge ya kuluna moko mpo tosisa makambo ya kolela koboma kokata kosala mabe koyiba konyokola bazoviole bakuluna baviola avant même bano ya biso ya mike ba 8 ans aobota nani kuluna peuple tondi tonton oyo baviole na kuluna obota nani déjà esprit ya kanda moto ekoteli ekwasala o mabe wana aleka oyo ozwizemi obota nani ale sikoyo ozobota ti mpe mwana na yo mpe mwana na biso akutana na mwana kuluna basali libala me lobi baboti so
donc il faut continuer mais surtout le dit que non tout stopper les caméras au motonio sur la mikina poto kola na le biya koya ngana lobi na on charge pour na moko $15 na mois on a pe muso lobi $15 na mois allez ngana ebi bata poto ba bibisa mbona ko même ata $1 sur c'est le hôtel au samedi soir donc na ebi ba eza facilité donc yango wana eza bolingo oyo yanga tant que maman yango na baki na sesa bonga na za ko ba wana tibaya na pena posa na ye pona ki même attendre ko le ba pesa bango c'est vrai oko ko sa ba papier ba ko ba pesi bino ba aider bino même après awa gouvernement pa ko ba kina aider bino mais so ba aider bien wana e bezala pona ba jeune na biso ba tika comme ça ko éducation so pe ba ne ni lo ni ko sala ko na ba avancer makambo tuninga ya nini ya mwana nseme be papa kuso yango tuni en tout cas wana ezali il faut botunaka monde koza ba journaliste il faut bokendaka pa na bango botuni bango ba question wana ponga na zawa te mpona pesa explication ya mwanda nsemi obe ya papa kuso selon makanisi na bino nde bomona te nde bao travaille na zawa na vraiment mpona yango te nakosa nange ezaka na te ya bato bokoko ngana na religion te ngana azaka na kati ya bokoko nango bato na mingi mama Congo soit on a question comme ça te cas poste na yo mama Congo tout les événements dalingaki na tuna ko olobi na biso bible eza lokuta je pense que otanga bible oyebi makambo ya bible ntango ozoloba na biso eza lokuta oyebi omekana olimbola bandeko oyo olimbola bango na bible oso totali na 100% ozala mona 5 ya mboka basala mpe bible ekondaka bango eloko nini ezoconvaincre bango oyo otala place boye na bible eza mabe osala yango te po bango so batangi bible bango so basolution omona bato baotanga bible ezopesa solution alors oyo koasire bato ekotanga lisusu bible te otala na place boye bible eza mabe soki bosaleli yango te bosali bokoko na place oyo ya bokoko makambo eza ya malamu yango eza nini question ya suka eza olobi ozosangisa bakolima na ndenge ozwi bango osi ozongi na place oyo osangisi bango osasure ke bato oyo teli wana azongeli mosala wana te oti lelo ezoyokaka mpe baplace oyo komi eza neti baplace po soki yo moko oyebi nano te eza na baplace oyo komi eza plus grave lokola na vujili awa oyebi na baplace bakanti 6 kuna bato balekana te elongi na yo kaka poso bayebi koza motu ya vujili te banyati yo mpena bonyati eske baplace wana okomi to bato babemi oyo baplace moko boye ozwino bato wana bamibeni kolina osolo na bango eske okomi na bavrai kilina question na bango Martin Dominique Bible bato batangaka yango babikaka nga na ndimi te nga na ndimi te parce que tobotama na force ya nature omoni nature omona moi omona sanza omona banzete kotomona yango wana mpepesaka biso force soki olobi ka lelo natiki bible na obenga makasi énergie soleil ekotanga na nzoto obela te mopepe oyo yango kopesaka biso force banzete oyo okoki kosalela okoki koloba mposa na yo na nzete oyoka yo bible esalaka eloko moko te nakanisa na na bino nomemi na bino baexemple oyo eza pena na kati ya bible te moko na biso nde baloba moko ya baprofete na biso kimbango ateyaka alobaka moyibi bakangaki kaka na eloko ya ye nango na maboko ne parce que moyibi aza mondela ayelaka biso bible kimbango babombai bapardo bakanga ye 30 ans ya prison pamba te mpo na vérité oyo atelisaka bato te bible eza lokuta donc bokotuna partout bokotuna raison nini batiaka kimbango na prison pour 30 ans ezalaka raison kaka ya lokuta akompenaka bible mpo ayebi okoyiba moto te so oyebi ndako nete donc ayebaki parce azalaka catéchiste asambelaka na bango azotanga comme nga mpe nazalaki chrétienne natanga bible na comprendre na découvrir bavérité ebele baverse zoba na kati na bi yango bobengaka parole de dieu donc eza na moto moko boye asalaka koma makambo oyo nyonso ale la bozoba boye na kati quelque part bakomi jésus alobi je suis venu que pour les brebis perdues d'Israël donc kombo na kati ya bible eza te est-ce que na kati ya bible kombo kongo na kati bakoma kongo esika mo na bible koma boza te na kati ya histoire wana bokotisa eloko ekoma lokwa ya bino moto alobi aza peuple israélien batangeli bino bamasolo ale kombo ya mboka na bino eza te me bino bomona lokwa ya biso ayaki ba bato baboyi biso tozwi na biso bino bozoyebi aza congolais azala jamais congolais donc
mutu moko te oyebisanga te asambela bible te c'est eza mensonge bato bapesa bino batémoignage bapreparaka bango fo kosa boye bozobika na force na bino oyo natiri wapesa biso mopepa kitoko tovivre soki orespecte yango omona okoma bien obika mpona bible te mais ntango omikosamaka okoma na moma mo maladi eyeli yo alesiko banda kolobaki na ndimi te foi na biso autokufa mwana na biso egene autokufa te azangi kosambela bible azangi kotanga bible po abika donc atangaki bible po abelelaki jésus mais alongole maladi akokufa donc soki okomi na situation wana eyeli yo ya maladi esiko oyo okomprendre ke ntango okufa na mokila molimo esiko okino olobaki na setrompaki donc ndenge bato ebele basetrompama mboka na biso etoni na lokuta ya bible donc c'est ça eza mensonge. Merci beaucoup. Question de mibale ezalaki, pardon. Question de mibale ezalaki bakuluna. Peut-être. Oui. Est-ce que vraiment ngai nazokutana na bakuluna bien nazwi kupa ba garçon moko boye na kutana na bango mais na kanisa yo na randi moi j'étais. Non, on a tout mis la question. Pas vrai que nous avons beaucoup de yébi. Bana bakombo yo ko général songolo. OK. Matendo. nakutani na bakuluna ya masina parce que moi ku siège yo do binjili nga ba tsenga siège na weza masina nakutani na bakuluna ya masina kingasanda e mona nga zaini donc tabonganya ezalaki na ilungu nakutani na bakuluna ya masina kingasani bakuluna pena yo kabenza otali face au lobby oui au face à lobby mais tokutani na bango bayebisi biso bapasi nyonso bayebisi biso makambo nyonso eza histoire vrai na ye te mpona kosa na komba bakoko ya Congo nakutani na bavrai kuluna mpe na njili tozali na réunion mokoni dernièrement tozali na réunion na journaliste na biso ye ayaki kutu ayeme bakuluna yango bayaki te mpo nini kuluna moko aviolaki moto ale esalaki desordre bakuluna bayaki te na réunion alele avant-hier tozalaki na réunion na bakuluna ya njili kimbantieke donc baimage na ebimi te donc nakutanaki na bakuluna ya njili ya kimbantieke bango nyonso bazalaki wana mpe bango mo baopropose nga ke eza susu na bato za tokebenga bato mosusu opena ya bakanda oyo bazokoya bazoyoka na boboto moko omona pene elongi ntango eye soko ozanga te obanga mais ntango okoma mbuta bongani aobanga kofilme aomona okwa nesi bakokani azobanga kofilme mais nayebisi balobi nanga kofilme biso te mama kofilme biso te tia caméra na se nabi bafilme bino parce que nga na besoin bato baotala bino mpo baede bino kotika makambo bafilme bino ok d'accord bafilme donc ezalaki bongo nakutanaki na bango oui mais nakanisa nayebi te konga bokotunanga question boye okanisi mpenza eza lokwa leyo nateyi bino na bino na bino ke religieux eza lokuta mbala moko yoki mo change ebunda na yo il faut suivi à des ans. Mais papa, il y a pas même 2 semaines. Est-ce que vraiment pour la beaucoup qu'on a eu, est-ce que ce qu'on le dit n'a pas mon dé que ça il y a beaucoup de l'oba ici là. Beaucoup ça s'y était eu que la mouilla beaucoup pour ça on les oui, on a des objets de choses dans le côté parce que la coupe ne soit pas besoin de lire. Il faut qu'il évite ce qu'il faut y avoir. Au côté à mon anxiété, il faut passer quand même quelque chose. Il faut la qui ça y est. Beaucoup de gens le christianisme, tu vas le baquer. Jésus a lobby. Crois au Seigneur Jésus et tu seras sauvé toi et ta famille. Mais au monde a eu quoi comme un casse mais bah nous va obéir là-bas. Sauf pour faire ça. Mais yo pas dit son gars n'a quoi n'a pas n'a sauvé ma famille n'a. Mais ma famille nous bana qui ndo qui bazal était mama bé bazal balingi yo te mais yo quoi comme un casse mais au sein de bitumbe bandi avant comme na libanda et bandi na kata famille na. Beaucoup kweza bote beaucoup kweza faut la kisa moto. Faut la kisa au continuer ko l'accès na malembe yo changer moto ko na vie moto to côté lelo maman changer lo bi eza bon te. Donc bateau na zo sala ba réunion to sala déjà deuxième réunion. Donc bakuluna ono sina zomona avant na koma na sala troisième place ya okele ba ono sina to leka deuxième fois omona ke bazo ndima toujours ba peine na ba ya koya on a ko changer bango il faut payer ça bango travail mais tozana na besoin ya conscientisation non ça na no conscientisation après to ba misali ko demander et c'est là ba changer. Merci beaucoup eza la question ya suka kaka ya curiosité mama komi olobi bilo ya mboka na biso mpona yo komela diamba eza mabeto eza malamu question liboso na agene ndenge ndeko na deja lobi et puis dede namoni na bilo ya matoi na yo otietie basine otie même tatouage oyo eza ya mindele
Vous avez passé tatouage il a dit c'est esprit dans le dessin. Selon la Bible peut-être. Selon la Bible c'est signification na moi na monoko oyo basala tatouage esprit dans le dessin. Donc tout le monde yote ba biloko matoyi oyo na ba signe wana ba croix wana ezo signifier biso nini. Question oyo ya liboso ezali komela diambe eza mabe to malamu na kaza na sepe ya makasi. Konga penza na sepe na bakomela diambe. On a vraiment la na bakomela diambe parce que diambe pesa sagesse moko comprendre on te. Komela diambe eza bien makasi. Mais là on a dit moko ya avec modération. Mais là on a dit bien diambe eza matiti na biso moko fungola ka penza mutu na biso okozwana ba. On va encourager ba tuba mela ba. Na modération. Parce que ba tumso ba mela cigarette ko détruire même c'est ba foi et puis c'est cancer. Donc on dit diambe eza matiti naturel ya papier wana pepe ça ka tube. Mais eza ka obligé to tia papier. Donc diambe ko mela ba ndenge belé musu ba macha musu ko tsango na nzo ko sana wana ndenge solingi. Donc pour na yo tuninga question papier ti motuninga question ya diambe ko to songo mela ko ati te ko mela nango te ngala mela ngote matuka na ninga na mela o mefona za na position bien soki eza bono mela sikoyo deuxième et cause croix to bi que ça ya Yesu ko comprendre croix na yo ngelo bani. Donc bomoni signe oyo na lata ngo vraiment na sepi na motuna parce que faut ba yeba ba tibeli ba pesa nga ba kombo ibeli ba tusu ba mona na ba mayele trop parce que na mboka na biso muto ba français belo ba mona ye mayele trop oyo ka sama mayele intellectuel na benga miso ba intellectuel illettré trop de français pour rien dire. Donc le belo ba français belo pour rien dire. Donc ba pesa nga ba kombo to na ba signe oyo eza signe égyptienne. Biso ba koko na biso ba ndeto banana ya mboka na Égypte. Croix de Jésus au Botaka, croix originale, croix de Jésus, ils ont fake, ils ont fausse, croix de Jésus. Croix au Yondé, ils ont croix, il y a force. Donc, signe de vie. Il faut bien que quand on internet, qui est dans Google, bêta, Ankh, parce que comme on dit Ankh, A-N-K-H. Oui, il y a un Ankh. Il y a un bateau qui est vite au fin de la signe, nous sommes un signe de franc-maçonnerie. Il y a un formation bapesa badini babitende so basinga rouge bakanga na maboko babagi mo mystique mais oza ankh na oza zeki ezali ebundela biso oza babiloko na biso amboka obeta na zeki so noya komekanga obeta donc oza bamoko ya basigne oyo epesanga makasi donc oza ankh eza croix originale oyo esika feki ya croix de Jésus ebima parce que croix de Jésus eza croix moko ya baprofetese na biso babengaka na kombo kimpa vita alobaka soki omoni esika nyonso batie signe ya croix bo please kokota te ezali signe ya perdiction soki okoti esika wana obungi ata baye kobimisa okokobima te donc omonaka croix de Jésus eza na Bible eza soko moto akufi batie croix donc elasi oza perdi donc molimo no etravaille soki okeye obungi libela ata tobenga molimo bakoko na biso esala po mindele na baeglise na bango bomona bakundaka bato na bango parce que basambela bibemi na bango mon contraire biso so moto akufi balobi keyendo libela yango wana mboka na biso eza na souffrance po tobela bamilimo wana te donc croix oyo ezali croix ya force eza signe de vie oyo ekoki kopesa o vie na yo molai donc eza ya mabe te soki moto akufi na biso nyonso tozala tokokangisa foto nde toza boye so nga na akufi boya botiani botianga croix donc elakisi oyo aza perdi na groupe oyo mais yo bayebi so siko fo croire nango omona moto mosusu alati yango mais croix oyo mpe babomelaka mpe Jésus to babomi Jésus mpe batie kaka na croix siko ngai so babomi ndeko na ngai batie na esika moko boye na kasi banobangisanga babomi moto bino kolobaka le roi des rois mais batie babaki ye na croix mais yo okama tozwi susu le même croix babakaki moto no olati yango na kingo olobi force mais oza ya kobunga donc signe oyo eza signe ya protection tatouage eza bakoko na biso na kala bale kotia banzoloko donc eza série na série ebimaka na eloko problème ezali ya dessin nini ozosala mpo ekomisa eloko oyo osali mabe tatouage ya promete mais eza basigne oyo bato basalaka na batatouage na bango so oza na tatouage osalango signe ya lion mais soki oyebi signification te mosusu basalaka écriture chinoise mais ayebi maloba te donc ongo mpa moninga tiaki ntango mosusu ya komi maloba mo bosatanique oyo ekoki kosala o mabe yo kopie kaka mpo moni yango esthétique ale yango nde esili osala mabe mais tatouage eza problème te nga batatouage natiaka parce que nalingaka yango nakokosa te donc eza identifiaka bamakambo oyo nyonso nga nasala
famille na yo ekroyaka mpe na makambo nyonso eloba donc tatouage na nga na mokongo eza Afrique parce que nabundelaka Afrique na kasa so otali mpe esika mona eza Congo donc ezali précisement na telema na Congo donc ngai soki bamisu baloba mpona oteyaka na lingala bafuki mosusu baoyoka o te nayebi anglais nalobaka ngai parce que eza mboka oyo nalobaki nakoli kuna mais nateyaka na lingala pamba te naza congolaise donc il faut nano nayeba na kosoigne ndako na nga yango bine babanda kwa libanda ndeni famille ya mama Kongo bakroyaka na makambo nyonso oyo ozoloba ou bien balobaka kaka bilobaloba na ye wana famille na ngai ezalaki difficile mpona bango na début leka toyebi ntongo ye na vérité bon lokola bayebi nga nabotami na bango nakoli na bango bayebi ke na ndoki te donc ebanda olekela bango mpe makambo ewuti wapi makambo oboye mais moko bazalaki na mwa batrace ya kobandela za mwa moke so nayebisi moto leka omoni yo likambo osabo esukeli oboye oka tikaki makambo olobaka oyo makambo mikolo omoni esukeli ebodo baza na batémoignage mais lelo na ministre o famille na ngai en tout cas majorité ya famille na ngai vraiment baza d'accord na message na ngai mpe bakota na kati merci biso mpe toza na deuil napesa modérateur pour désannoncer c'est bon merci beaucoup ndongo na suka ya émission ya biso face à la presse toza na badei commentaire ya na suka mama Kongo tokozwa o ndenge nini soki okopesa limwa contact oyo baza na besoin bakontinue mate ya kitoko bayeba ndeni kosoutenir na ONG na ye en tout cas bato nyonso bolandi ngai peut-être eta mosusu oza na motema bolingo boza chrétienne ou bien chrétien ou bien bouddhiste ou bien musulman kotala nga kote oteta mosusu kote ya kibokoko na nga ona telemela makasi mais tala kote ya bolingo etali mboka na biso so oza na besoin mema lisungi na ona kati na bana oyo bazosouffrir oyo kezaka bana na te bazosouffrir eza biso nyonso tosouffrir parce que lobi yo mpo kokoya okutana na ko mwana kulu na kosala o mabe parce que babangaka moto te donc soki omoni ke oza touche na materia oyo etali ke osunga okobenga biso na numero ya awa partir ya Kinshasa numero nazosalela ezali 08 donc plus 243 89 72 31 987 donc 89 72 31 987 on eza numéro na osila na kiti parce que naza na kondoma mais numéro na ngai ya WhatsApp na ngai ya libanda ya Angleterre ezali plus 44 78 41 72 97 70 donc il y a moi donc 0044 78 41 72 97 70 wana okoti na WhatsApp na ngandi okominga message mpona lisuli na biso mpona bagene na biso ya Kongo matondo mingi bamakongo matondo mingi na bajournaliste nyonso tu ya Afrique bozali vraiment ebele wana ya kolanda biso merci na bachaîne nyonso tu oyo boyaki bona mpola lelo sangama na biso za pasi ko tobuse moko ya bakameraman na biso na kombo ya Italie célèbre oyo matanga ne ekobima déjà lobi na yango tokosenga lisungi na bato bakotala na biso asungaki biso baimage botalaki baimage na ye banimero eza wana bokotote biso banimero wana mpona lisungi na bino na nsima oyo nyonso bazala besoin baleka bongo na face à la presse oyo eza émission oyo eza conçu par bajournaliste ya petro émission kitoko oyo etalama partout toyambaka bato nyonso tu ozala politicien ozala musicien ozala artiste okoleka na émission face à la presse po omeka mpe kobimisa oyo eza